Sani nalata mpe Celeo Scram. Celeo Scram. Oui, nalata mpe Celeo Scram. Poutine. OK. Nalata ye mpe na ba série na ba 2000 ba 2003 2004. OK. Nalata nalata mpe Celeo. Ye uta bando oya na palin baya na palin baya ozwa mpe na carton mpe na ya bilamba na Patrick Meka. Oh. Donc je le salue Patrick Meka pe là où il est. Donc oh mon enfant afandi devant donc mutu. Bandimaki ngai vraiment malgré après ba osala nga ba coup ozomona. Ba coup ni basala. Ah neti Celeo. Celeo Celeo il m'avait déçu parce que na pesa vraiment carton pena ba ba switch hein, ba switch wana ba mkana. Ah. Na pesa vraiment carton pena ba switch. Donc ezalaki ta ba une cinquantaine de switch hein. Bon deal ezalaki fallait abwaka ngai na abwaka ngai na na disque quoi. Okay. Ouais, à l'époque azalaki na maison mère. Ah, je sais plus disque, soki ezalaki disque entre témoignage quelque chose comme ça. Mais en bref, fallait abwaka ngai na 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 disque. Mais ye asolola fo amelo nini? Bon. Libanga. Aza nyongo na ngai libanga po abwaka ngai te, abwaka ngai abenga ngai abwaka ngai na kikwiti na concert, na concert nde so na kikwiti tia choko po bando koyebisa pe ye tia choko ozomona bando oyebisa ye pe fo zala aza artiste, aza ndulema, aza nduliste, fo tia choko, fo tia choko, fo zala bo fo bachéri bamomi balinga yo banini. Ozo comprendre yango chacho nde soki kosinspire na chacho, na chacho na ye wana. Akomi yango chacho. Azwi tellement bando oyoka mwana chachoko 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 nde aya kozwa siko. Ah, tellement aza moto ya baide abi ah bon chacho ndenge nazwa fuite moko boye, ndenge nazwa fuite moko boye na bato kaka ya babureau ya bapapa Wemba, ozomona mais sera bapapa oyo babureau ya Papa Wemba nde nazwa ndenge nayoka bafuite, ozo comprendre. Choko chacho wana ewuta na chachoko, ozomona. Mpo ti otali bamusicien na biso congolais mingi baza choko, donc balela choko fort. Qu'est-ce signifie chacho? Oui. Aza créateur ya chacho? Oui. Oui, pour moi créateur ya chacho c'est Koffi Olomide, non? Ok. Donc mais je pense que chacho wana créé yango pour moi eza neti bazalaka, ezali neti omoni ntango ya kala, ntango ya kala, l'époque na époque na bango ba Papa Wemba, paix à son âme, King Kester Emeneya, paix à son âme, ozomona ba mère Malou à l'époque là, paix à son âme. Je pense à l'époque là moni bango bando olinga trop bazala très élégant, bazala na bajolibilité moko boye quoi, ozomona. Donc bazali pour moi tchatcho wana artiste na biso Koffi Olomide, je pense que acréé yango na nini choko nde ndenge baloba tya choko tya choko mpo na ngai ewuta na tya choko tchacho wana, mpo na ngai ewuta na tya choko. Ah ouais. Vous coiffer sans attraper de microbes, c'est possible. L'art de bien soigner votre look, votre chevelure grâce aux spécialistes. Et ça se passe au salon de coiffure sans microbes. Venez soigner votre look. Au niveau de la chevelure, au numéro 70 du boulevard Anatole France, à Saint-Denis, métroporte de Paris. Salon de coiffure sans microbes. Vous êtes accueillis chaleureusement. Sans microbes. Un salon de coiffure. Un design moderne. Des coiffeurs jeunes et compétents, vraiment des pros. Les pros de la chevelure et du look moderne, c'est au salon de coiffure sans microbes. Avec Patrick Massidi, le professionnel. T10, Tosa Olia. Le salon de coiffure sans microbes. Un salon chic avec des coiffeurs très branchés. Pour votre réservation, un seul numéro de téléphone. Les 06 05 71 90 61. Venez vivre sans microbes. Votre salon de coiffure sans microbes à Saint-Denis, porte de Paris eza mpenza ya biso sans microbes, c'est chez nous. Bienvenue sur Congo Mokili TV, na Sans Microbe TV, 10 TV. Merci na bino solandaka biso partout oyo bozali pe ba critique na bino pe ba commentaire na bino tomonaka. Merci na Patrick Massine na nsima caméra. Merci susu na bato nyonso to oyo bazoya na salon Sans Microbe oyo eza na 70 boulevard Anatole France na Saint-Denis, porte de Paris. Oza wana, oza mobimba. Merci na vie nanga Invente Tumba na Vex. Merci na Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Babi Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle, oleka te malgré bazomeka. Jimmy Chimanga, Jimmy Chimanga, merci na yo. Merci mpe na oyo nyonso to bakolanda biso. Lelo toyamba bino artiste Mkana Pirate. Mkana Pirate aza artiste oyo lelo bino bokodécouvrir, découvrir. C'est la première fois aleka na émission na biso, c'est la première fois aleka na chaîne na biso, c'est la première fois aleka na ba chaîne na biso. Oyo lelo tokoyamba ye, aza na parcours moko oyo lelo oyo eza très important, oyo bato nyonso bazolanda biso, tomeka kolanda biso malembe malembe. Aza musicien, rappeur, abetaka tout, abetaka zouk, abetaka musique nyonso tout oyo etali musique ya Congo. Dede lisusu tolinga toleka lisusu sur plan oyo lelo toyebi ke azalaka créateur ya bilamba, aye créateur, modéliste, nyonso tu wana, mais asala changement, alongwa créateur, akoma musicien. Du coup tolinga mpe tosola na ye par rapport ya transmission wana, donc transaction wana asala. Donc tomeka kosola yango. Mkana, bonjour. Bonjour, bonjour T10. Bonne santé? Santé, ça va, ça va, ça va par la grâce de Dieu. Ça va. En plus, on est dimanche, donc Dieu fait grâce. Ouais, na santé pena créateur pene mwana quoi, bien habillé. Merci, merci beaucoup. Ben, toi également, hein? Merci. Ouais. Adidas ebetami, donc ça va quoi. Balende tika ndenge na iteka quoi, nde tolingaka. Ouais. Danger, donc deux fois te, donc ça eza biloko, eza biloko na biso, donc eza biloko na biso ya donc na makila quoi. Merci. Talaka mpe nzilwa lisusu, donc Nzilwa kuna kutu erataka te. Erataka te, donc nzilwa mpena. Merci Mkana. Lelo tokobanda, tozota mingi te, mais tozala mposa bato balanda biso, badécouvrir yo lelo, un artiste talentueux déjà na biso, ba créateur. Donc cela veut dire que non, oza na batalent ebele, oza na bamakambo ebele oyo il faut oapporter na communauté na biso. Donc du coup bato balanda biso, bozala mpenza bolanda biso attentif, omeka kolanda parcours. Tokozwa parcours na yo te ya musique, tobanda na partie ya créateur, après toye na musique, parcours na yo. Ouais. Parcours, il y a en tant que créateur, ou bien en tant que créateur, en tant que créateur. Ok. Ouais, donc en tant que créateur, j'ai commencé en 2001. En 2001, j'ai créé, na créé marque na ngai Mkana. Donc, na créé en 2001, donc parce que na bando linga donc mode trop quoi. Talaka nga nze na nde na biso nzilwa. Donc et puis dans la famille donc de sapeurs. Dans la famille de sapeurs, bana na mère ti na kita na ba banoko na nga, donc toleli, tolela forme fort. Et puis en tant que Kinois, tolela sap, donc wana kuta yebani nango mokili mobimba. Donc yango nga na créaka mpe Mkana, ezala plus mpe na ezala mpona ko s'en sortir quoi na vie. Mpona ko s'en sortir na vie. Eza modèle ou bien eza griffe ya bilamba? Non, eza griffe, eza griffe ya bilamba. Ya bilamba sikoyo? Eza griffe ya bilamba na sala, na créa. Donc banda 2000 abi 2000 combien? 2001. 2001 obanda oza ba création oyo lelo oyo oza ti lelo elatamaka, oyo so omoni mpa motu oyo création Mkana? Oui, ezali na bon. Et, bon, parce que mode talaka depuis 2001, toza na 2000 2000 soki 22, donc ça évolue. Ça évolue donc, mais ba archive ezali, ba photo. Okotala, omona soki otali na Facebook na ngai, na page Facebook na ngai Mkana Wear, omona babilamba nalatisa baartiste ebele ya bacongo. Nalata Papa Wemba. Papa Wemba? Papa Wemba, oui. Alata Mkana? Papa Wemba alata Mkana plusieurs fois même. Ye azalaki vraiment papa, papa, papa. Donc papa vraiment, paix à son âme, quoi. Sikoyo lelo, lelo otika otika création, pourquoi otika osala bilamba, oye na musique? Lelo nini esali lelo ke olongwa na mode, oya na musique? Nayebi ke etambolaka de pair, mais kotika yango, oye na musique, wanaki koenvier bamusicien epe koma Bon. musicien, je sais pas, bi eza pena ke no don na o eza musique. Bon, d'abord, hein, je voulais terminer nanu phrase na nga mpo nayebisi na nde na explique yo. Nalata Papa Wemba na vie et puis ezalaki album na 2006, album oyo ya Viva Tendance. Nalata vraiment, donc album wana, donc nga mutu nazalaki créateur, neti styliste quoi, je peux dire. Nalata générique wana ya Kunzi, Kunzi Lele. Kunzi Lele, ouais. Kunzi. Kunzi Lele, tu te souviens? Ouais, je me rappelle. Donc alati, nalata. Donc en passant que je salue Master Eric Lema, Rodi Fula. Christian Lema. Rodi Fula, je le salue, ouais, wana vraiment ba master, nalata bango na Kunzi Lele na Viva Tendance. À part Papa Wemba, olati à part Papa Wemba, nalata mpe Koko Bilali, bon, artiste comédien. Nalata Koko Bilali, nalati sa, nalata mpe Quartier Latin. Quartier Latin kaka mopao? Quartier Latin ya Kofi Olomide, nalata bango mpe na concert moko boye ya Buya Mayola. Nalata bango grâce à mon ami Rajou Ngoma SFR, je le salue aussi là où il est. Donc nalata baartiste, donc nalata baartiste ebele ebele, vraiment ebele, bawesta Paka Juma. Nalata même barappeur awa, ba Alpha 520, ba Oncle Henry, Poison Mobutu. Oyebi Poison Mobutu? Poison, nayebi. Voilà, nalata mpe Poison Mobutu. Donc ye kutu mpe toyemba na ye nzembo moko, Lingala International. Nalata Fally Ipupa mpe na Quartier Latin. Donc yo nalata Serge Mabiala. Ah ouais. Donc soki toyebi otango, baza teme ebele. Donc baza tellement ebele, lo liste. Liste liste eza molai. Nalata mpe Star Academy. Star Academy. Star Academy eza émission moko elekaka na Oui, TF1. nayebi, nayebi. Star Academy 3, nalata bango na 2003. Na 2003 toluka. Nalata bango. Ça effort. Baarchive ezali na internet, so obeti kaka Mkana, MKNA. Tokoinsérer na kati oyo quelques archives oyo ezali, tokoinsérer na kati ya émission oyo. Est ce que sikoyo kosala transfert, olongwe na créateur, okoyi musicien, nini esalaki ke otika musique, otika création en tant que styliste, okoma musicien? Hey, nabosani, nalata mpe Celeo Scram. Celeo Scram? Oui, nalata mpe Celeo Poutine. Scram. Poutine. Nalata ye mpe na basérie na ba 2000, ba 2003, 2004. Nalata mpe Celeo. Ye uta bando oya mpena na palin, baya mpena na palin, baya kozwa mpena carton mpena ya bilamba na Patrick Meka. Donc je le salue, Patrick Meka mpe là où il est. Donc oyo omoni ofa afandi devant, donc mutu. Ouais, mutu. Ozo comprendre? Donc il faut omoni bon. Bato oyo olatisi wana balata bilamba pamba te. So alatisi eke bandimaki yo, omoni mpe non, ozotonga kitoko. Voilà, donc c'est que bandimaki ngai vraiment, malgré après baya kosala nga bacoup, ozomona. Bakuni basala? Ah, neti Celeo. Celeo. Celeo, il m'avait déçu parce que napesa vraiment carton mpena baswitch, baswitch wana bamkana. Napesa vraiment carton mpena baswitch, donc ezalaki ta ba une cinquantaine de switch, hein. Bon, deal ezalaki, fala abwaka ngai na, abwaka ngai na disque, quoi. Ouais, à l'époque azali na Maison Mère. Ah, je sais plus disque, est-ce que ezali disque entre témoignage, quelque chose comme ça. Mais en bref, fala abwaka ngai na disque, mais ye asolola fo. Amelo nini? Bon. Libanga. Aza niongo na nga libanga po abwaka nga te, abwaka ngai, abenga nga, abwaka nga na Kikwiti. Na concert? Na concert. Nde so na Kikwiti. Abi abwaki yo? Abwaki ngai. Biloko opesaki ezalaki ya valeur ekozala propre wa combien? Ah yaya. Une cinquantaine de suites. Hein, pardon, ba t-shirt, ba t-shirt, je m'excuse auprès du public. Eh, ba t-shirt. Ba t-shirt mo na personnalisé, na personnalisé qui est Celeo Scram plus 10 à l'époque là. Hein. Na celle qui ba personnalisation. Donc ezali vraiment biloko oyo ba création, taka ba création. Eh biloko mo boye, donc na ostimango na ostimango mpe ba 1000 euros, hein. Na ostima mpe ba 1000 euros, hein. Parce que je suis sûr, ye ba t-shirt wana atekango mpe, il a revendu na bangola kuna nde bando okendekende kobeta baconcert kuna. Je pense il a revendu là-bas. Ozomona, mais obwaka ta moninga, ndeko na yo, bwaka ta libanga na concert, obwaka ye na kikwiti, vraiment yaya. Celeo Scram, papa Mapasa, MKana azolela libanga, azoya libanga na ata na dynastie akobima par rapport à reconnaissance abiki no obwaki kaka na kikwiti, tandis que wana ozela libanga yango wana, peut-être ata mosusu kanda yango lelo ekomisi ye musicien yango wana te. Non, mais loin de là. Non, Teddy, loin de là. Parce que loin de là. Ozalaki styliste directement, oyemba mwa musique. Non, loin de là. Musicien bango basala yango ekomi musicien. Bon, naza vraiment déçu na musicien, mais eza te vraiment là, eza mpe na alela te mpo voilà, na mwana mobali. Mwana mobali alela, alela pa te, na alela mpe te, ozomona. Mais eza juste que ndenge otuni ngai ti bamusicien nini nalatisa, nde napesi mpe exemple ya Celeo et puis naexpliquer yo mpe nasali mwa nini, babenga yango nini, nafongoli mwa résumé entre parenthèse quoi, anecdote moko boye, tu vois. Mais nga nakoma artiste lelo koyemba eza mpona, c'est pas à cause de ça, c'est pas à cause de ça eli que nazali manager ya baartiste quoi, ya baartiste, barappeur. Et puis nalingaka musique fort, nalingaka musique fort depuis la jeunesse na ngai, depuis enfance na ngai, depuis na kine nanolinga vraiment musique fort, nanolinga musique fort. Ngai azali fan na Wenge, Wenge Musique. Siko musique ni yo obetaka? Nga abeta rap. Beta rap. Talaka nde na talaka aspect na ngai baaméricain, donc nga abeta plus rap. Oyebi ke na communauté na biso rap eza un peu difficile mpo ekota mpenza, ezala un peu mpenza nini, ezala un peu mpenza mwa bongo bongo kaka. Bandeko na biso mwa moke, bagaz mawe te, baya kosala mwa makasi ya bakota, parce que bakoti bastyle mosusu. Ntango bai na barap oyo lelo, ntango mosusu toanda oyoka kala, toanda obenga bajanspile wana, eza difficile lelo ntango mosusu obima. Je sais pas, bon, peut-être mutu na mutu aza na étoile na ye. Peut-être pourquoi opona kaka ke osala rap? O rap eza facile te mpona communauté na biso. Bon, lelo eza lelo nakoloba nde nini, na banda donc je suis rappeur. Ozo comprendre, neti lelo ata oke na kini wana, ata banani oyo moto ayembaka ne R&B, mais babengaka rappeur. Baza chanteur normalement à la base, mais omonaka babenge rappeur. Ozomona, nga na je reconnais. Bon, après eza musique, eya message oyo nini ozovéhicule na musique na yo, ozomona. Et puis rap n'est pas mort, hein? Rap n'est pas mort. Lelo totali ndeti banani les jeunes là, banani comment, ba MPR, bazoyemba nini? Bazoyemba rapide. Mais ça marche ou ça marche pas? Ça marche. Donc voilà, eza message, ça dépend message oyo ozovéhicule na musique na yo. Et puis ngai nde nayebi biso, ngai eza rap musique ngai alingaka mingi, yango wana. Merci MKana, tokota toujours na mambo etali musique kaka olobana. Est ce que lelo oyo ozomona, comment tu vois musique lelo ya Congo ezokendeni, musique na biso en tant que Congolais? Sala oyo omona wana lisu. Nga vraiment naomona yango ekende mabe, hein. Comment ça? Ekende na ekende mabe na sens que na musique congolaise, fallait tozala normal vraiment likolo mpenza makasi par rapport à baivoirien, par rapport à banigérien. Ozomona bango kaka baivoirien bayibi biso musique, bayibi biso rythme. Bamobeta coupé décalé wana. Eza te mpona mal organisation na biso, peut-être yango te moto esala bongo, parce que ntango obida ya musique na biso ezomarche mpena bien te. Eza mpona mal organisation na biso te, kimotema mabe eza makasi. Biso na biso tozokana te, tandis que bango kuna bolingo ezali. Bolingo ezali, voilà. Make baguerre ezali, je sais pas, ntango mosusu eza parmi biloko wana te moto esalaka musique ezala se. Eza yango wana, eza kutu, donc eza tout d'abord motema mabe. Motema mabe nde ya biso bacongolais. Yango omonaka musique na biso ezo marcher vraiment bien comme il faut te. Ozomona soki baartiste na biso bazalaki solidaire, s'ils étaient solidaires, mais mon frère, je te dis, on serait vraiment au top, on serait numéro 1 en Afrique. Ah ouais. Ozomona, mais motema mabe, moninga oyo azomarche, alingi kaka ye. Ozomona yango ezosalaki. Alingi kofungola baninga. Alingi kofunga baninga te, alingi kotendre la main te na baninga mosusu mpe bazala ensemble quoi, basala schéma ensemble. Ozomona yango, c'est ça, l'union fait la force, hein? Nde toloba nini, oignon, oyebi litungulu te? Litungulu esalaka nini? Litungulu. Litungulu kaka, litungulu wa bamare balambela biso. Balobani yango wana. Esalaka misu pasi, mais esalaka mpe soupe, esalaka sauce. Litungulu esalaka sauce. So, si tu ne savais pas, je t'ai appris quelque chose. Litungulu esalaka sauce. Nde moko, l'union fait la force. Donc soki tozalaki, soki baartiste na biso bazalaki vraiment unis, mais mon frère, je te dis, même banani oyo, banani, bamagic system wana, balingaki bazala mosika. Bawizkid wana, lelo badiamond wana baye, mais soki tozalaki vraiment na solidarité, mais balingaki bazala mosika, loin vraiment. Ozomona, tu vois, même dans les festivals, nos artistes, ils sont pas là. Ozomona, nos artistes, ils sont pas là, hein, dans les festivals. Oyo bafestival oyo, bagrand festival oyo baorganisaka neti baneni, barock nation, donc bafestival ya minene ko Europe. Artiste ebele baza te. Baartiste congolais baya te. Oza raison. Neti moko oyo tozala na Portugal awa, mais namonaki artiste congolais te. Peut-être Fally, peut-être Fally, peut-être Fally, mais les autres artistes là, namoni bango te. Ok, na bafestival, hein? Na bafestival nde ezalaka na bafrancophonie nde namonaki Fally, non, na francophonie. Motu ya bato baolanda biso, bomeka koraisonner na artiste abelo mo eza très nécessaire, eza ya motuya. Lelo bafestival eyebetama, mais tozomona te baartiste na biso, mais Tomona bango te. Vérité yango, est ce que okosala lelo différence entre musique ya ta ya bapère na biso na ya lelo? Différence nini omona selon yo en tant qu'artiste? Na ntango ya batana ya bapère na biso. Différence nini okosala? Ya nga, batanga nga azalaki te. Kanda otala yango ti. Batana nga azalaki te. Ti lelo ezobetama, ebetaka, bakozala te, mais l'artiste n'émerge jamais. Baœuvre na bango ezali ndenge otalaka yango, ndenge oyokaka yango, par rapport à niveau batikela musique na ya lelo. Bon, échangeant, musique peut changeant, musique peut changer. Aujourd'hui, on a un nouveau public au monde. Je pense que na temps na bango, c'était pas le même public. Ozomona, ezali peut-être bapublic moko boye présidentiel, banini, tu vois, non? Et puis musique na bango mpe ezalaka mpe na bamabanga te neti lelo. Musique ekóma mabanga. Ozomona, ezala vraiment na bamabanga te quoi. Te, ngai nabwakaka mabanga, nabwakaka mabanga. Ozomona, d'ailleurs kutu naza mpe na studio, naa préparé EP, naa préparé EP, album 4 titres. Moto nyonso aza na besoin libanga, acontacte ngai. Moto nyonso aza intéressé ya libanga, moto mpe aza mpe na besoin ya kosomba nzembo, acontacte ngai. Y a pas de problème. Ozomona, voilà, parce que na préparé vraiment banzembo mwa makasi vraiment. Rap kaka? Bon, eza vraiment rap rap te, mais eza lelo bastyle oyo ezobetama lelo, baafro. Baafro. Eza plus afro. Neti bafro Congo. Te, nga soki eza afro zaiko. Afro zaiko. Afro zaiko. Na style no afro zaiko. Nga style na nga sikoyo afro zaiko, mpo nga aza zairois, donc nabotami na époque ya Zaire. Bana bazairois. Olobi? Bana bazairois, ebotana ata Zaire. Nga aza zairois ti nga botami ata Zaire. Ok, bana. Oui. Merci na bato. Ozomona oyo mwa ba soldat nafandi na bacamp Tshatshi wana, nga fanda na camp Tshatshi. Ah bon, mwana soldat? Na mwana soldat te, mais parcours na ngai esalaki ye, je suis passé par là. Mais ouais, bainfiltré bavanda na camp, oza parmi bango? Non, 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 non. Mwana soldat te, kovanda na camp ndeni? Nga aza Ndjilois, nga aza d'abord Ndjilois, ozo comprendre? Nga botama na Ndjili, na quartier 7 wana, mais epa na biso na quartier 1, na Kimpanda wana. Ah ouais. Mais nayebi circonstance ya vie, ozo comprendre? Tellement mère azalaka une femme commerçante, abandi kovoyager trop, abandi kobouger trop, ozomona, yango esalaka ye ntango mère oyo voyage ye mikili nde on était confié quoi, chez sa grande sœur. Sa grande sœur maintenant était mariée à un militaire de la DSP, donc yango esalaki je suis passé par là na camp Tshatshi. Merci. Tu vois ce que je veux dire? Merci. Mkana Pirate, merci na yo ndenge bato nyonso baza capté, bazolanda o. Merci na Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle. Merci na venanga Inventumba na verse. Merci na Blessing Mulamba, Faila Mulamba, Junior Mulamba. Merci na bino place bozali, Nzambe azala na bino. Est ce que okopesa biso, okoexpliquer biso qu'est-ce signifie tchacho? Tchacho? Oui. Tchacho, bon, pour nazoyoka mpe banini nango tchacho mikolo oyo, nayoka yango mpe tchacho. Tchacho. Oui. Tchacho. Abakisa question mosusu. Qu'est-ce signifie tchacho? Oui. Naza créateur ya tchacho. Oui. Ok. Oui, pour moi, créateur ya tchacho, c'est Koffi Olomide, non? Ok. Donc, mais je pense que tchacho wana créé yango, pour moi eza neti bazalaka, ezali neti omoni ntango ya kala, ntango ya kala, époque na époque na bango, ba Papa Wemba, paix à son âme, King Kester Emeneya, paix à son âme, ozomona bamère Malou à l'époque là, paix à son âme. Je pense à l'époque là, moni bango bando olinga trop, bazala très élégant, bazala na bajolibilité moko boye quoi, ozomona. Donc bazali, pour moi, tchacho wana, artiste na biso Koffi Olomide, je pense que acréé yango na nini, tchoko nde ndenge balobaka tya tchoko, tya tchoko. Mpo na ngai ewuta na tya tchoko. Tchacho wana, mpo na ngai ewuta na tya tchoko. Wana moto aza élégant, il faut tya tchoko. Po tya tchoko, selon ndenge nayokaka masolo wana, ozo comprendre? Selon ndenge nayokaka masolo, po lokwa mpe nayebi artiste na biso Koffi Olomide, aza motu mpe ya baidée, aza motu mpe ya baidée. Donc pour moi ewuta na tya tchoko. Donc mpo oyebi kaka biso bacongolais, so oza nde mwindu boye ndeti ngai boye, bamona o ndingari o wara. Donc po ozala neti ozala mpenza ozala congolais, bajolibilité moko boye. Ntango olobi nanga tya tchoko wana, bango nakanisi nayeba série Quartier Latin, alaki tout le monde alingi azalaka pembe. Azalaka pembe, yaya, azalaka. Na badanseuse to bazalaka. Na badanseuse. Ntango olobi ke tchacho, tya tchoko, c'est bon, eza selon Selon na ngai, selon na ngai nde na selon na ngai ndenge na raison, ndenge na raisonnaka, et puis ndenge nazwa fuite moko boye, ndenge nazwa fuite moko boye na bato kaka ya babureau ya bapapa Wemba, ozomona, mais sera bapapa oyo, babureau ya Papa Wemba, nde nazwa ndenge nayoka bafuite, ozo comprendre? Tchoko, tchacho wana ewuta na tya tchoko, ozomona? Mpo ti otali bamusicien na biso congolais mingi bazalaka tchoko, donc balela tchoko fort. Balela tshoko foremaka yango te. Babenda benda. Kasi te, maintenant sikoyo artiste na biso Koffi Olomide, ye lokola aza moto ya baidée. Donc yango sikoyo, ntango acréaka sikoyo tchatcho tchatcho wana, tellement bando oyoka trop tchatchoko tchatchoko, mpo bando koyebisa mpe ye tchatchoko, ozomona, bando oyebisa ye mpe faut ozala aza artiste, aza ndulema, aza nduliste, faut tchatchoko, faut tchatchoko, faut ozala bo, faut bachéri bamomi balinga yo banini. Ozo comprendre? Yango tchatcho. Nde soki akos'inspirer na tchatchoko, na tchatcho na ye wana. Akomi yango tchatcho. Azwi tellement bando oyoka mwana tchatchoko tchatchoko tchatchoko, nde aya kozwa sikoyo, ah, tellement aza moto ya baidée, abi: "Ah bon, tchatcho." Yango acréa sikoyo tchatcho. Ozo comprendre? Musique na ngai ya tchatcho. Mais rythmique wana, tana tananana tananana tananana, donc eza ya ye moto acréa yango. Ozo comprendre? Mais ntango maintenant ocrée une œuvre, hein? Il faut onome yango ti onomina yango ti. Nomina yango tchatcho. Yango anomina yango sikoyo tchatcho. J'espère bato nyonso bolanda biso définition ya tchatcho, kasi tchatcho euta? Tchatcho euta, tchatcho euta na tchatchoko, tchatchoko. Tchatchoko. Teme bando olobama trop na l'époque là, na milieu na bango. Tchatchoko, tchatchoko, musicien faut ozala tchoko, faut ozala beau, faut ozala pembe, faut ozala nini, euta wana. Tchatchoko ya synonyme akozala kitoko. Selon moi, selon ngai mpe, et puis nde nayoka mwa banini. Merci, toyoki, parce que yo ozalaki oya na milieu wana, bato baolanda avis na ye. Merci. Est ce que lelo oyo tosola, tokoti na baactualité, affaire oyo ezoleka lelo oyo ya déjà, si je me trompe pas, toyoki deuxième jour yango oyo, tomoni baimage oyo circule ya légende, ambassadeur, ambassadeur na biso moko Koffi Olomide, Mopao Mokonzi. Video oyo esali bato ebele mpasi, oyo bato ebele lelo balingi batia Mopao na croix, nzeli bango no basimba bango te. Oyo dendo, oyo dendo, simba dendo. Okoloba nini mpona lisolo wana ya kosimba nsima te, ndenge vie asali bato ebele basepela yango te, selo ndeti artiste? Est ce que yo ndenge okendaka bakini wana, ndenge osala recrutement mpe bapetits, bapetite sœur, okendaka nango kaka bongo? Non, bon, et puis non, non, un peu na recruté te quoi. Et puis moi, je fais ma carrière solo. Moi, je suis en carrière solo. Oui, ouais, ba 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 danseuse, je ba recrutement rara, tu vois, non, c'est pas moi qui recrute, ba il a un PK bango, tu vois, non. Eh, ba il a un bango, nous ça la clip, doit petit, puis ça la fait bien. Oui. Moi pe chéri na clip, donc pas vrai chéri na clip, ça la fait bien. Bon, je pense que ezaka ba buzz na ye, hein. Voilà, buzz. Mpo na ngai ezaka ba buzz, eza ba buzz. Donc ntango na yo toyebisa yo ti ye aza moto ya baidée, ozo comprendre, aza moto ya baidée, donc aza na besoin toujours ya actualité, ozo comprendre. Donc il faut asala toujours eloko moko boye mpo na toile esala nini. Actualité quand même, baza baéducateur ya masse. Malgré akosala actualité, akosala buzz, baza baéducateur ya masse. Ntango ye mo na ndako, bana oyo aye, aza na bana basi, aza mpe na bana mibali, est ce que bana na ye, bien mwasi, mobali ya mwasi wana, bandeko ya mwasi wana, bandeko na ye moko mpe Mopao, komona acte bongo, ata ezaki mposala actualité, ocréer buzz ntina niveau wana? Nalobi yaya, bongo esali nini? Esali nini geste wana? Soki na banini, ntango tozala bana mike, tobandi osala yango te, même na bacollège. Ntango Même na bacollège, moi je me rappelle, même na bacollège, tobandi mwa bozosaka na basi, mbona ozobete, obete fesse na fesse. Ntango toale bana mike, vi aza deya ba 60 quelque, nde nayoki 60 quelque, ezoi nini yango wana, aza deya age epusani. Est ce que lelo oyo nazwi sikoyo na tie na place na ndeko ya mwasi wana, azalaki ndeko no, yango trouve normal? Oh, na Te, na tie pena azali ndeko no, yango trouve normal? To azali ndeko na ngai, to azali ndeko na ngai, nanga trouve yango normal te. Na trouve normal te. Ozomona, na trouve normal te. Et puis bon, c'est une femme, on doit respecter la femme. Ozomona, bon, après ezali, eza mosala. Ozomona, eza mosala ezali. Et puis j'ai vu passer, donc peut-être nini, croisement wana. Omoni croisement wana, impulsion wana, ozomona yango ezala peut-être ke ezalaki neti apréméditaki yango. Je pense oyo apréméditaki yango ezalaki donc mpona kosala buzz na ye. Ozo comprendre, moi je le vois toujours comme ça, parce que bon, asali bongo, ok, mais est ce que yango ke esali ke bato balingi lisusu te? Ozomona, il y a toujours bato oyo baza pour na bato oyo baza contre. Ozomona, après nous, nous ne devons pas juger, nous ne devons pas juger. Donc toyebi te na intention nini asalaki yango, mais selon ngai ezalaki mpona buzz. Mais ozomona te ke lelo vieux autaki na baproblème moko judiciaire oyo lelo ememaki ntina na niveau kutu ariskaki prison kaka mpona makambo ya badanseuse? Ozomona te kokolamusa mpe dossier? Quel dossier? Quel dossier kolamusa, mon frère? Dossier kaka oyo bafunda. Azalaki déjà acquitté. Acquitté avec Azalaki déjà acquitté avec sursis. Mais oui, ezalaka kaka ndenge wana, toujours to passe na jugement. Ata bakangaki oyo mpona shekula mbala liboso, beta chèque, bakoacquitter oyo toujours avec sursis. Eza ndenge mama toto sursis ya 6 mois, ozomona. Ye soki azwaki 18 mois. Ye soki azwaki 18 mois parce que ezalaki un peu lourde, banini na ye, condamnation na ye. Mais après on n'a pas de preuve. Justice yango wana esalaki mosala nango, ozomona, akitaki ye, ozomona, parce que il y avait pas de assez de preuves, ozomona. Et puis voilà, donc yango nayebi que nous ne devons pas juger. C'est Dieu qui va nous juger, c'est Dieu le véritable juge, eza nde Nzambe. Merci, merci MK na Pirate. MK na Pirate. MK na Pirate. Bon, T10, T10, ouais. Eza mpona promotion, abandi promotion na ye, bolanda ye partout. Donc bomesana ye mpe okoti mpe na baanalyse, namoni azosola kitoko. Est ce que po tozwa point moko ya suka, après tokota na baprojet na yo mpo tocontinue émission, est ce que na musique ya Congo, est ce que na temps oyo toza, est ce que toza na 5 bons chanteurs oyo Ferre Gola alobi, 5 bons chanteurs? 5 bons chanteurs? Oui. Bazali, oui, bazali, bazali, oui. Mais bachanteur rumba ou bien ya afro ou bien ya Adétaillaki te, abika 5 bons chanteurs. 5 bons chanteurs ya rumba ou bien ya afro? Non, adétaillaki te. Nabi Ferre alobi ke soki 5 bons chanteurs bazalaki, mais ye aza à l'aise. So bazotika se azozala à l'aise te parce que azose retrouver comme si ye moko. Bon, je vais répondre comme ça. Lokola ye aza rumbiste, pour moi bazali, bazali ebele te. 10 bazali ebele, bazali ebele ebele, eleki kutu ba 5 wana. Totanga ata 5 kasi. Na bango bakufa o na bango baza vivant? Bato bakufa, tika bava na kini. Tu reposes un peu, hein? Un peu. Un peu, ok. Totanga 5 oyo toza. Vraiment, oui, bazali. Kobanda 1. Ndeti nani, nani, comment ni nani kutu, Adjani. Hein? Adjani, c'est un bon chanteur. Tozwi Bon. JB Mpiana. Nabakisi eloko moko, bato baza active. Oyo baza actif. Actif, c'est ça. Oyo baza actif. Si oyo baza na minute oyo na actualité, bazobeta, bazo donc baza mpenza opérationnel nde tolobaka. Mais maintenant eza nini, ba jeune ou bien ba Bango vieux nyonso. ou bien? Attends, mais eza un peu nini, complexe, hein? Eza un peu complexe. Soki eza franchement eza bacatégorie, bacatégorie. Ferre apesa ye catégorie te, alobi kaka bongo, alobi boye, bandela yango susu. Soki eza na 5 bon na musique bazalaki, mais ye aza à l'aise. Apesaki plus loin, abi soki bakozala 5, bazala mpe actif, cela veut dire baza opérationnel, baza ti sikoyo, baza mpe na succès. Bocomprendre na sens oyo alobela wana. Baza mpe na succès. Oui, sikoyo. Oui, ah, mais bazali, bazali. Comme je te dis, non? Comme je te dis, bazali. To ozwi neti Adjani. Adjani, aza na succès. Aza na succès, abeti nini? Mais aza bon chanteur, aza na. Olobi? Adjani moko. Nzembo Adjani? Oyebi nzembo Adjani moko? Nayebi banzembo na ye, nayebi banzembo ni, mais comme ça nde de tête, non, mais nayebi banzembo na ye oyo plus bavocal nde asala na maison, mais aza bon chanteur. Mais sikoyo omoni complet Ferre nde faut abandela nini na ye, réponse na ye, ou bien journaliste oyo apozaki question wana, il faut aposer yango bien po to comprendre. Tu vois, non? Apesa badétail, parce que so tolobi kaka a succès, Ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi? Toza na banzembo kutu mpe ya badéfunts mosusu, bato bakufa, mais ebetaka ti lelo, ebetaka ti lelo na bafête, na bamariage. So okei, ozoyoka vraiment. Mais kotanga nde 5 eza mpasi. Mais ozomona, tu vois, non? Maintenant, lui veut dire quoi? Qu'il est le seul artiste bon chanteur. Qu'il est le seul au Congo. Hein? Bon, apparemment, ye nzela moto aleki aza te. Oh, mais non, mais c'est n'importe quoi. Parce que, bon, si on cite, on va citer Héritier. Héritier, Héritier dans le succès. Héritier Watanabe. Héritier Watanabe. On va citer Héritier Watanabe. On va citer Fally Ipupa. Ok. Hein? Qui On va citer Fally Ipupa. On va citer Koffi Olomide. Hein? On va citer JB Mpiana. Ezali combien déjà? 4. Ezali 4, non? Na ye moko. Ezali 4, non? Oui, na ye moko. Aye moko, nakociter mpe kutu te. Ociter te. Nakociter mpe te parce que réponse ne mpe eza claire te. Tu vois, non? Nakotelanga kutu Werrason na place na ye. Merci beaucoup na biso presque na suka, MK na pirate. MK na pirate, El Kadafiozo. Okopesa biso pourquoi mbe toyoka yo na nzembo moko obetia, eza ya Kamba. Kamba esali nini? Kamba nde makambo. Kamba. Kamba nde makambo. Kamba nde makambo ezali opus na ngai, single na ngai, et c'est déjà disponible depuis le 27 décembre, hein. C'est déjà disponible dans toutes les plateformes, iTunes, Deezer, etc., etc. Donc c'est déjà en téléchargement. Donc clip vidéo, vidéo peut être disponible na YouTube. Vraiment naluka nasala nde naluka, mais nasala meilleur clip. Naluka vraiment soutien, naluka vraiment soutien, soutien vraiment makasi, naluka producteur. Naluka producteur oyo aza na bamoyen, aya totravailler. Naa besoin na refaire nino clip wana ya Nkamba, na refaire yango vraiment, na ezala vraiment clip moko na banorme moko professionnel. Yango tomona, ozomona oyo nasala yango kaka na bamoyen du bord. Ok, tomeka olanda moke. Excuse biso, toza en direct. Tomeka na sango moke. Yo olobaka na olobaka na. Donc Kamba eza nde, donc Kamba nde makambo. Et puis naza besoin nakende Kamba mpona nakende kosokola, nakezwa nino, nakende se purifier quoi. Nakezwa nino, nake se purifier na mai. Na mai ya Nkamba, mpo mai wana eza baoyo moko béni. Ozo comprendre, lupema Nzambe moto apesa yango, mais naa besoin nakende kose purifier na mai wana, sokola. Mais naza déjà na visa na ngai mpe. Visa? Ya Kamba. Apesaka visa kuna? Boyokanisi vraiment te, bisi nde oza wana vraiment, oke kaka Kamba kaka ndenge wana. Oh, visa Kamba, mpo kuna azwa visa? Mais oui, il faut zwa visa, faut autorisation mpo kota Nkamba. Omona yango kayo yaya, bomona yembi Kamba nde makambo. Mpo na nini? Fo kuna, mpo kota kuna, fo ozala na autorisation, visa, fo zwa visa. Neti ngai na visa na ngai, papa ye moko Simo Kimbangu Kiangani moto apesanga visa, apesanga visa wana nakende Nkamba. Kuta azela ngai année dernière, mais nakende te, bacontretemps oyebi ya bamboko. Tokutana, tokutana. Ok. Tokutana na église na Kasavubu. Ah, okenda ti kuna? Nakenda kuna ntango ayaki wana, ntango ayaki wana, tobanda okutana na ye kuna na culte. Oyokisi mpe son? Son, non, son nde nayoki te, son nayoki te, mais napesaki ye livre, napesaki ye livre. Ah ouais. Livre na ngai oyo, Parcours du combattant. Parcours, Parcours du combattant. Parcours du combattant. Yango oyo eza dispo déjà. Eza disponible mpe na eza internet wana. Soki babeti kaka Parcours du combattant Kaya Matundu, kombo na ngai, vrai kombo na ngai yango wana, Kaya Matundu. Babeti kaka Parcours du combattant na Google wana, ekobima. Ils peuvent acheter mon c'est mon auto, ma biographie quoi. Ah, ok. Ok. Napesa ye mpe livre. De quoi ici? Baza parcours, hein, je parle de ma vie, ndenge nabotama na Njili, comment pardon, ndenge na voyage, ndenge na ya na mboka oyo, tu vois ce que je veux dire, de mon enfance à l'adolescence, nati nde nakomi lelo, tu vois, baparcours na ngai. Ozomona kolongwa neti kolongwa na Kine, na Kinshasa, koya Paris. Ozomona oya mboka moko boye, do déracine na mboka na yo. Tokozwa esu tosola mambo etali livre oyo, Parcours du combattant. Donc tosola mpe yango parce que ah, toyina tosola oyo etelemi mindule, mais babi eza kuna na Amazon mpe eza. Na Amazon mpe ezali, na Amazon mpe ezali. Yango eza na 14 chapitres. 14. 14 chapitres. Donc déjà mwani extrait déjà ke mambo ya bien eza na kati kuna. Bokende ebele, boluka livre wana oyo eza Parcours Parcours du combattant. Na eza wana ya MK na pirate. Merci na bino. Kaya Matundu, vrai kombo na Kaya Matundu. Kaye. Kaya Matundu, Kaya Matundu. Vrai nom Kaya Matundu. Okay, vrai nom Kaya Matundu. Eza mpona MK na pirate nde eza mpona ndule. Mais MK na MK na wana liboso ezalaka mpona bilamba. Ozo comprendre? Tellement lokola na bilamba eza nanu en stand by, nde bakasaka ngai epa africain moko boye. Nde akasaka ngai yango, omoni na natika sikoyo na natia nanu nini, bilamba en stand by, nakota sikoyo musique. Ozomona lokola tema nkombo na ngai oyo eyebanaki déjà, eyebanaki déjà MK na MK na bana bakote kutu babengaka MK na MK na yango moni na gardaka nkombo oyo MK na. Ozo comprendre? Yango nakota nango mpe na monde ya musique. Ozomona nga nakota musique parce que nde naexpliquaki yo, nazalaki manager ya baartiste, na bando manager baartiste. Tellement na manager baartiste, na finance bango, bambongo banini, mais eloko mo ezosimba te. Ozomona bakanda wana, yango esalaki na ye okota nga moko. Ndenge sele azwaki yo ba Non, sele, sele okutu même pas kutu mpona sele yo, même pas. Ozonga kanda soki opesa biso baprojet na yo, baprojet na yo, opesa biso mpe programme na yo, après toclôture. Projet na ngai ezali nde nayebi biso naa na studio, naa préparé quatre titres mo boye, mais naluka producteur. Je cherche un producteur pour me financer, non, un bon studio, hein, pour enregistrer de belles chansons dans un bon studio, pour sortir une bonne qualité professionnelle. Et puis nana besoin na refaire clip oyo Kamba nde makambo, tu vois, non, nana besoin na refaire yango, nasala yango vraiment clip moko professionnel. Ozomona mpo yango na koprésente yango mpe na bagrande chaîne quoi. Naa besoin nasala nini, na refaire clip ya Kamba. Et puis voilà, naoluka producteur parce que mpona financement et tout. Et puis baprojet na ngai, baprojet na ngai, et puis voilà, nazolinga mpe nakita mboka, nakesa promotion mpe na Kine, nakende mpe Kamba mpo naya déjà na visa na ngai. Comme je te dis, na visa na ngai déjà na Kamba, donc ya koto wana kutu ya pas de problème. Mon numéro de téléphone, pour ceux qui souhaiteraient me contacter, ezali 07 53 74 60. 88. Je répète, 07 53 74 60 88. Donc, naza pe na ba, je suis aussi dans les réseaux sociaux, sur Facebook, sur Instagram, donc, sur Snap, partout na MKNA, MKNA Pirate. Soki babeti kaka MKNA Pirate. Tina TikTok. Tina TikTok mpe nazali. Tina TikTok mpe nazali MKNA Pirate. Donc naza aussi disponible na baréseaux sociaux, voilà. Basalutation na oyo mpona napesi? Salutation na ngai, na salue Kaza Mundele na Nigeria. Basalutation na yo yango wana. Na salue Frida Ouz na Bandal, c'est Paris wana. Et puis na salue Jack Mbemba na Dublin, Rodrigo na Angola. Na salue mpe mon ami, totanga na ye collège moko na Jean Villard na Grigny, Ziko Bengwa, Ziko Bengwa. En tout cas, bato baza ebele, yaya. Merci MK, merci MK. Na salue kaka tout le monde, bato balingaka ngai, voilà. Mbote pa MK. Merci na bino nyonso bolanda biso na Congo Mokili TV mpe na Sa Microbe mpe na T10 Officiel TV oyo botala biso, mpe na page Facebook na nga kuna. Kuna mpe mpasi makambo ezali, todiffuser yango mpe kuna, ezala kuna. Bino nyonso bolanda biso, merci na bino. Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle, babisa Jimmy Chimanga. Oui, Jimmy Chimanga, Jimmy Chimanga, Jimmy Chimanga. Porte de la Chapelle. Porte de la Chapelle. Tam... Ah, Jimmy Chimanga, Jimmy Chimanga. Nayoka, nayoka mpe masolo na ye fa. Ye aleki bango nyonso tu. Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle. Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle. Na opesa numéro. Ah, apesa mpe numéro. VIP. Danger. GT. Danger. Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle. Voilà, na besoin, voilà. Confusion. Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle, tozana. Merci à bino bolanda biso. Tokutani ba sima soki Nzambe azongi nano te. Merci.